Mbote na bino nyoso, bienvenue na chaîne Nangai, nga kombo na ngeza Diama. Thank you so much for joining me on another video. Na chaîne oyo, na salaka mingi ba video ya bilamba, ya kulata bilamba. Na lakisaka nenge na somba bilamba, na gana nenge na lata kango. Naza mama ya 4 bana, je suis mariée. Alors mingi yo kombo na pe ba video ya bana. Alors, mingi na lobaka li anglais, but mingi ba seinga video ya Lingala, Lingala, Lingala. Alors, on a bien ok, dans sa vidéo à Lingala. Oh, Zali, moi, on a raconté à Zali. Yeah. Eh? Comment est-ce que tu Yeah. Comment est-ce que Yeah. Oh là là. What's your name? Kylie. Oh, Zali, moi, on a raconté à Kylie. Azali, moko, elle passe. Elle passe à Nazali, une garçon. On a faux. Oh, Zana, faux. Moko, je vais bien, je Mine. Donc, on a qui na en train de produit mini na pizza. Oh là là. Donc, Kylie, on a les qui na en train de faire des produits. Ba product mini na pizza. On a qui na en banda. Nazali ko banda na oyo ezali hair mayonnaise na ebi na banda ko na biso na ba famille congolaise to yebi oyo ezali hair mayonnaise na chaka mo na suki na yebo mo na nenge na tiliza kango ezali boye. Oh, comme on a dit, il y a des mayonnaise, on tient partout, on suki na yen, on tient qu'on vend pour quelques temps. Product nous sous na utiliser, ezali oyo, ezali shampoo. Banana biso mingi soki baton eleki, ezo dépendre pe na na weather, mais amo ba suki na boyo comme dry, moni so suki comme dry, ezo bima bien te, ezo bima okauka. Donc, ebi ma kubuka, donc ebi ma sembe sembe te ki torote. Donc, on utilise oyo et ça la ke e bomba moisture kwa na suki na ye. On utilise rapé sous oyo, oyo da conditioner. On utilise rapé oyo na suki na ye pour na pe e garder ba vitamine nyoso oyo za na kati awa pour ne kota na kata suki na ye. Donc, on la ksebino. Ne na zwa swe ya fi na ngai, ne na zwa swe ya suki na ye. Ok, bon, ce qui est moi, c'est là qui n'a nous boé. Ça, il y a une semaine et demie. Maintenant, c'est là qui est ce qui a boé. Donc, on m'a dit que ce qui n'est comme il pensa sec, ce qui n'est tellement dry, ma cassi, bon, on a l'huile les athées. Donc, no product is awana, suke mwana is a penza dry. Oh, no, like sabino penza nenge, suke mwana penza kuma isek makasi. Donc, look na inga osala, nazo sanula suki na eko banda na likolo. Ozo muna na okitsa ki sanula tina sete, nazo sanula ka na likolo pona ka na longo la bisike kangami makasi kwa, bisike ekomi mwa tough. Nazo sanula ka likolo, gently. Nazo partager pe suki na ba parti a mikie comme ça ko sanola nyoso ba mote parce ba no ba pesa biso mtu parce to sanla ba suki ba koma ka kolela lokola to bambi ba so inini donc et ça la kana kanda makasi oza mayonnaise j'espère que to ebi ba hair mayonnaise donc zala penza generous kwa rete generous na lingala za nini donc ko zala chaite ko zala na sonite cha penza monta e bele et longa nenga osala nenga ko partager ba suki na partager ngo ata na 3-4 partie, excusez-moi. Donc tia penza na seti na likolo ya suki donc zala sir que zo couvrir partie nion surtout ya suki ya mwana na mayonnaise. Mayonnaise ezali bien pour na suki et comme ça suki pété et donc ça ba vitamine mso sa suki o to perdre ka. Moni suki ndeti suki ya mwana ezaki na style moko banda une semaine comme moi ko kauka et tout ça. Na suki ya mwana ezala dry te donc nazo tiango partout na suki ya mwana ezali facile soko partager on est bon morning denga na partager comme ça bozala sir que parti nyo sa suki ya mwana ezali kozwa produit
produit. So il bozo mon nandenga nazo chambebo bokondi mate. Donc nazo masse product o na suki ya moi nazo penza tana o penza ko masse masse penza suki bandana se ya suki place na YouTube ngoni li kokoli na se penza place suki banda obi mawana. Donc banda ko masse na se wana matati ni kolo na suki ya moi na ne bomuna nazo masse o penza tina bali kolo wana. Comme ça suki ya moi na eza na vitamine ya bien suki ya moi na eza la healthy. Tina bali boso zo mona na che produit tina liboso ya suki comme ça passe mon temps to kangaba na basuki amo to benda ba na suki donc cha product wana bien penza comme ça et en show que suki mobimba eza la healthy oh ezali sachet na biso ba mama o ba sala ka kwanga to ye biango bien o plastic cling film na ebite na français na lingala c'est quoi plastique ango quoi plastique o to lingala ka penza ba kwanga wewe yango na don na zo chango na okanga mwana na suki bona na en show que tango ko chauffer ezali ko sala ko la traitement quoi. Donc au moment que moi na mesana tala ndenga zo bimisa litoyi tala ndenga zo bimisa litoyi na sa sachet donc moi ça mesana na traitement et si a mesana na traitement donc a chapeau oh na somba ki na shop na biso ka ya basuke bandibu ya ba India na somba ki ozaki 7 livres 99 ezali comme chapeau oh tola ta soto ke na ba salon. Donc, une mundela facilita ma kamomingi pona biso. O sape mwa traitement na wana kati, ya comfort yanda. Donc, sachez o koso mwa wana shop ya ba India, eza 7 livres 99, eza treatment cap. Donc, na tiango, na konektango na... Elo kono benga onini? Blow dryer. Ah, bo comprendre, na ebite. Chechoir. C'est ça. Na connecta on a séchoir, séchoir na zo tchango na moto a makasite na tchanka na moto o ya number 1. Obi setting is aka 0, 1 et puis 2. Nga na tchaka on a setting ya 1 pona izik sa mtoa mwana te kwa. Donc na tchango pona 10 minutes pona mwana ezo a traitement siko e sala ndeni ne ko chauffer. Tango zo chauffer hair mayonnaise wana ezo sala ke e sala ba natural oils e bima na kata hair mayonnaise wana pona suki ya mwana ezo nga soft plus eza ki sec eza la penza bien. Après 10 minutes okoye ko longo la sachet na yo ozali komona ke suki ya mwana kameme komi ko bima bien zo mwana deja na misu ke komi mwa pete hein e sali mwana pe bien. Donc na mesana ko sukola bana suki na salle de bain mukongo na nge sala nga pasi bana ba pesa biso kana moko donc na posa ta ko papula e mwambata parce que zobi sa ezong sa mutu boye ya zo cha mutu na nenge mususu donc na mona ke koma facile pona nga e koma pe facile pona mwana ko sukola suki na ye na sink. Donc longola basani nyonso cha mwa propriété wana sukola mwana suki boye za la facile pona yo mama mukongo esa la opacité bana pe bon pe amo pe eza la mwa uncomfortable donc ezo sunga yo ezo sunga pe mwana donc lo na osala nazo na maya ched nazo longola ka ba hair mayonnaise wana nyonso wana o na chaki nazo ensure ke ba na sima na ba coin partout na sukola yango bien na mayi omoni kom o kombo te o apenga wani kisanola oyo ezali kosunga na nemo ko donc on di mate kisanola oyo ezali bien pona biso bana biso ka bata mwindo kwa o suki ezala mwa kali suki ezala mwa kos kisanola o penza ezali ko ede mwana kolela tetane na osanola e suki mwana vandi ne kalma mate suku tu makolo kansa aza soki wapi donc ozo mwana penza ki eza bien pona bana pto eda ba ompe pasi ko benda ka suki wana ermo pesa la bama mtu pasi hein? Me kisanola o penza ida makasi na ocha link na description box na somba kia wana Amazon bokoye ko somba ompe pona bana ida pe makasi o ezali shampoo na biso ona la tsebi no ne bandeli tia shampoo ko na soni tie tia penza shampoo pona mwana nika mwana suki bien o make sure ke ba hair mayonnaise wana nyo se longwe hair mayonnaise o hair shampoo o pe ezali bien ezali ko retain moisture na suki ya mwana donc potango penza nika suki ya mwana bien e sala mwana kitoko makasi nika e suki soko moni ke longo bakisa eza kaka up to you bakisa selon volume ya suki ya mwana kwa so mwana za suki mukie o bakisa mukie so pe moni mwana za suki mwa ebele o bakisa suki o shampoo wana. Donc, rincez en haut après ça.
Ok, bon, si ma yako sukola suki, on a koti si kona leave-in conditioner. Leave-in conditioner, wana, ou koye kotilize ango pe pona traitement. So ko lingo sale lango traitement, so moni ko lingo sale lango hair mayonnaise. Te ou kotilize pe kaka products oyo pe pona hair treatment. Menga natilize ango mingi pona leave-in conditioner. Pase na mona esala suki ya mwana nice and soft. Do on a osa na obenda ka suki ya mwana na maboko. Kom sata on a osa lango sechoir esala ye pasi te. Donc nazo salena nou séchoir na na malili lisena nou malili après dernière 5 minutes 4 minutes na sali ya moto ka pona stretch out the suki. Donc one is ali mingi na ngana lakisabino ndenge na sukula suki ya mwana okoye kokanga mwana suki na model nyoso to lingi soki boza pe na besoin na lakisabino ba style ndenge na kanga pe suki botchaka ba commentaire ya belé belé na ba songi songi ya belé botondi sa ba kote ya commentaire se boza na besoin na lakisabino ndenge na zokanga suki mais j'espère ne bozo moneza na ngo mwa straightforward wana na otchaka mwa hair wax comme ça tant on okanga ye mwana suki nyoso benda na bien ezala neat mais boko sala na style it looks healthy, it's a mona proper, it's a mona bien. Non, so you have a laxape, but still, you have a sala, you have a mona suki, you have a commenter, you have a laxabino, you have a sukula, Kylie, suki, you have a treatment at Liza, you have a banana, you have a nakati, yandaku. Donc voilà! Oh, it's a final product. Dala nenga bimiki toko suki ngebu ngebu sembe sembe. Merci na nenge botali video nanga. Oye bobo sanate ke bo se abonne na chaîne nanga. Et puis na komona bino prochaine fois. Merci!